au côté de la prière. Côté de la prière, on a vu ce bien-aimé, tout dans le sambo. Tous os élayo. Au côté dans le sambo, bien-aimé. Tous os élayo. Au côté dans le sambo, bien-aimé. Côté dans le sambo. Yebro sheke telebo. Mabrosa. Kataraba bro sheke. Alléluia. Obongo anite Elohim. Obongo anite Kolora biso. Zamba Lola apambola maman na biso j'ai tridé. On a biso déjà la prière. Zamba Lola pambola yo. Yo mutozolanda biso Nzamba Lola pambola yo maman j'ai tridé. Le Dieu d'Israël d'Abraham apambola yo ozana biso. Sotala bandeko bazana biso na radio. Bandeko bazana biso na salle. Na moni maman j'ai tridé azana biso déjà na prière. Zamba Lola pambola yo. Et oh Jésus. Zamba pambola maman Irène. Azana biso déjà na salle du prophète. Yom tozala biso na prière, tozozela yo, to démarrer, to mata, na bandeko elongo, na mama losambo, tozozela yo. Toza kaka 4 personnes, ne sikoyo. Toza kaka 4 personnes. Tozozela okota po to banda losambo. Tozozela yo, okota po to banda losambo. Tozozela okota po to banda losambo. Alléluia. Zamba Lola apambola yo. Zamba Lola ndeko na biso akoti. Na kati ya groupe na biso. Zamba Lola apambola bandeko bazokota déjà la prière alléluia. Amen amen. Zamba apambola yo. Zamba apambola yo. Zamba apambola yo. Zamba apambola yo. Zamba pambola bandeko bakoti. Zamba Lola pambola bino. Oh, thank you. Bandeko bozokota na losambo Zamba pambola bino. Tozozela bino bokota na losambo to banda losambo. Bible lobi mibale misato so basanga na kombo na nga na zakati na bango. E na buto lelo tozonzima ke Nzamba aza na biso elongo. Na kati ya sikoyo tozonzima ke Nzamba azoyoka losambo na biso. Pe azoyanola na buto lelo. E Nzamba ayanola mutu moko na mituna na ye. Nzamba ayoka losambo ya mama moko. E Nzamba ayanola. Alléluia. Alingi place ozali tozotombola monene na Nzambe na buto lelo. Ozoloba ke Nzamba aza malamu. Ozotombola ye. Ozotombola ye. Ozokumisa Nzambe ozoloba ke Nzamba bongwani te. Ozoloba ke mosanto alolo bongwani te. E na buto lelo na ekotombola yo kolo na ba. Na ekotombola yo papa na ngai. Na buto lelo naza na mosusu te akotalela Yesu. Kaka yo ozo mériter le sambo na nga. Kaka yo ozo mériter nyonso ya nga. Yo nde makasi na nga. Yo nde mabanzo na nga. Yo nde bolingo motema na nga. Nalingi nayoka mama moko kobondela na esiko. Nalingi nayoka papa moko kobondela na esiko. E banda kobondela Nzambe. Banda kotema na prière. Banda kokumisa nkolo na nyonso. Banda kotombola Nzambe oyo apesi yo pema ofele. Banda kotombola ye mpona bolamu na Nzambe. Banda kotalisa combien de fois aza malamu.
Aux de l'ensemble bien-aimé, à la prière, à la de l'ensemble la boutoir de l'or, à la cotombo raye, à la cotalise combien de fois Zamara, à la coloba Kazamara, on a boutoir de l'or, à la coyebise Kabongi, le coup, on a boutoir de l'or, mon soixante le cola yeso, Talabola, Mounaye, Katavina yo, Tala combien de fois Zamara, on a boutoir de l'or, Tala paiement oya pesio, Tala nengazo batera yo, Mingi tona kina bango, Asi kola mukate na journal lo e mawana ye ala musibiso ngala yo yango tozotombola nzambe wa zamalamu ozobisa nzambe obongina lokumu ozobisa ke obongina lokumu na eko tombola yo na buto lelo na eko netola kitsa bokonzi na buto lelo na eko sanjola yo nzamba bomo mosusu azate lokola yo yeso mosusu azate lokola yo yeso yango na eko loba ke nzambe nani azala lokola yo nani akosala lokola yo Elohim incomparable notre Seigneur incomparable notre Seigneur. Yango na zotombola yo na tina, yango na zotombola poza malamu, yango na zoneto la kitsa bokonzi na yo, yango na lobi nzambe kuma mala butwale lo, yango na lobi nzambe kuma mala butwale lo, yango na lobi nzambe leto la mala butwale lo, yango na lobi nzambe na loba ngeni, na kumisolo lengeni, na zana mutu mususte na kotombola na butwale lo, bobele kaka yo Yesu, bobele kaka yo masie nanga, yango na kotombola na butwale lo, nzambe na koloba ke mususu azate, yawe kumba mala yo, yawe tomba mala yo, yawe tomba mala yo pona libota nanga. Yawe tombo mana pona famille nanga yawe tombo mana ndaku nanga yawe tombo mana yo na butwale lo bana ko tombo mana yo nzambalola bana ko tombo mana yo nzambalola tombo mana yo nzambe na butwale lo bana ko tombo ma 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 nzambalola tombo mana butwale lo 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 he dala ba randa la ba urse ke telebo yawe tombo mana butwale lo osoza telo kula yo osokolo balokola yazalite Yesu na kotombola yo yakolo balokola yo tomba mana yo nzambe tomba mana yo nzambe tomba mana butwale yo tomba mana yo tomba mana yo tomba mana yo shilo tomba mana shilo tomba mana yo nzamba bomo tomba mana yo shada tomba mana yo nzamba lola hibe bro shaba baba raga tala indala baba sanda baba randa la baba ubungwali nzamba lola oswaza telokola yo nzamba lola aloba susu ndengeli Tanazalo kola yo, tala koloba lokola yo nzambe, opesi na pembe za yo, mokangole za yo, mobateli mabote za yo, Yesu tueko sopa mitema na biso epana yo, nzambe na butwale lo, tueko belela yo, nzambe na butwale lo, tueko kumisa yo, nzambe na butwale lo, tueko lele epana yo, bandako bondela bien-aimé, bandako bondela bien-aimé, bandako bondela bien-aimé, na moment tozalongo ya retraite, ozo bondela nzambe, ozo sanzamba sala quelque chose na vida yo, ozo sanzamba sala quelque chose na vida nga, ma vie n'a changé, maman n'a changé, yawe na nina simba bila kana yo yawe na nina simba bila kana yo yawe na nina simba bila kana yo zambe na nina simba bila kana yo zambe na tela motema na tela ko motema poza nzambe na tela ko motema poza nzambe bo soza telo kola yo Yesu na koloba lokola yo nzamba bobo na kosala lokola yo nzambe yango na butwale lo ke ko sopa mitema na biso para yo zambe mimonisa na yo zambe mimonisa na yo zambe opérer miracle les sikoyo zambe kangola mabota oza kolela zambe kangola mabota oza kolela zambe mitema ozoki nzambe ya kokonsole nzambe alola toyekobelela yo nzambe otomboma na butwale lo mpo mosusu azali te akotomboma yawe soki otombwami te nani akotomboma na butwale lo nzambe etomboma na yo nzambe alola bana kotomboma na yo nzambe nanga bana kotomboma na yo nzambe nanga tomboma na butwale lo oh my god nzambe alola nayekobelela yo Yesu mpo mosusu azali te lokola yo nzambe alola nabeleli yo mpo yo obongi na lokumu nzambe alola nzambe naye kotombola yo mpo naza na mosusu te nakobelela na butwale lo yawe nalobi tombo mona butwale lo netola mona butwale lo netola mona butwale lo netola mona butwale lo ra ba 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 rege tele bo shaka ba ba sanda la ba ba raga da la ba rege bo ja ba ba zambo bongo ni tena butwale lo tueko sopa mitema na biso nzamba la tueko sopa mitema na biso nzamba la tueko sopa mitema na ngai pa na yo Yesu na libota
tata nanga ba nanga mobali nanga mwasi nanga nzambe ndako nanga kusala nanga nzambe lola nekotombola yo nzamba lola yawe nekotombola yo nzamba lola nekotombola yo nzamba lola oyo bongwani te nzambe oyo fasaka masumu abatu yawe yakofase masumu na biso na butu lelo yawe yakolongola biso na masumu yawe yakolongola biso moyokelo sambo yawe natombomi na butu lelo nazotombola yo nzambe na tina nazolela mawa na nzambe likola vinanga nazolela mawa nzambe likola bomo nanga nazolela mawa nzambe likola vana nanga nazolela mawa nzambe mawa nzambe nzamba lola oyo bongwani te nzambe boswaza te lokola koloba boswaza te lokola kosala yawe nazala mosusu te bobele yo ekimelo nanga pa na yo yango nazokime pa na yo nzamba lola yango nazokime pa na yo nzamba lola obongi na lokumu nzambe obongi na lokumu yawe obongi na lokumu obongina lokumu obongina lokumu obongina lokumu nzambe alola obongina lokumu nzambe alola tozobelela yo lesiko nzambe tozobelela yo lesiko nzambe alola tozobelela yo lesiko nzambe alola tozala mosusu te tokimela yawe bobele yo yesu oyo obongina lokumu otonda na nyonso otonda na wolo na palata eza yo yawe yo nde mokeli na biso nzambe mopesi biyano eza yo mokango ya solo eza yo yango tozosambela na butu lelo mama mata na priere banda kobondela nzambe banda kotombola yesu mpona sante malamu mpona libala malamu mpona bana na yo malamu mpona papa malamu yesu zotombola ye nazoyoka mama moko te kobondela na esika oyo nayoka papa moko te kobondela na esika oyo yango nalobi tomoma na butu lelo tomoma na butu lelo tomoma na butu lelo tomoma na butu lelo osantola lola ra baba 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 rakata la baba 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 indele bosanda baba baba indala baba baba sakata la baba baba rekete le bosamba baba baba raya baba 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 randa la baba sanda la baba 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 indele boshaba baba baba indala baba sanda la baba rekete le bo eso kuma bana yo kuma bana butalelo kuma bana butalelo kuma bana butalelo nzambalola kuma bana butalelo nzambalola mokili na biso eza yo yesu shilo libanga na talo kosi na yo da eza yo nzambe yo bongwalite olobeli na biso eza yo yawe yakoloba na siko nzambe na butalelo yawe yakoloba na butalelo nzambe na koloba lokola yo nzambe yango to ekobondela siko nzambe kotombola motema na biso epa na yo kosopa nde mitema na biso epa na yo nzambe loba likola vi na nga yawe loba likola libota na nga yawe loba na bika nzambe nazala mposa koyoka yo na butu lelo nazala mposa vi na nga echange nazala mposa libota na nga echange etatola monene na yo nzambe lola yawe yango na ekobondela ntango bato abokosambela nga nazobondela mpo nayebi yo oyo oza kati na nga nzambe lola yango na ekosopa motema na nga ekosopa motema na nga epa na yo Jésus ekobelela yo na butu lelo ekobelela na butu lelo nzamba bomo obongwali te nzamba lola obongwali te nzamba lola obongwali te mosantu na nga ra baba ri de le boshata la baba rakata la baba de le boshaba baba au nom de Jésus Christ Nazareth yawe na ekobelela yo nzambe lelo kitsa moto le sikoyo yawe kitsa moto le sikoyo ezikisa makita nyonso bandoki oyo bazosala makita na kombo na nga na kombo na yo na kombo mobali na yo na kombo mwasi na yo nzamba kitsa moto na ye nzamba kitsa moto le bana kotumba bango nzamba lola oyo osalaka justice yawe justice na ye kitaka te sikoyo justice na ye bana kotumba misala nyonso ya diable oyo atelemi likolo bana na nga oyo atelemi likolo mobali na nga oyo atelemi likolo mwasi na nga nzambe na ebeleli justice na yo ye bana kosala au nom de Jésus Christ justice na ye bana kosala justice na ye sala justice na yo sala na butu lelo justice na yo sala na butu lelo justice na yo sala na butu lelo nzambe bana kosala justice na yo nzamba lola telema na butu lelo yawe yakolongisa mama moko yakolongisa papa moko ima broshanda baba indele boshaka baba landa la baba sanda baba au nom de Jésus yanama isanda la babo baba oh Jésus obongwalite moyoki losambo nanga mokangoli ya solo eza yo yawe yango natomboli tina na yo yango natomboli kombo na tina yango nazobeta tolo mpona kombo na yo nzambe oyo obongwalite nzambe okufela nga na ngomba ya Golgota nyonso wana mpo nga na bika nzambe eza na mutu tako ndima akufela nga me yo sala ngo mpona nga yo kufa na ngomba ya Golgota mpona komema etumbu oyo ya ngai na bika yango nazotombola yo nzambe abomoyi yango nazonetela yo nzambe abomoyi nzambe alola yoka losamba mama moko yoka losamba papa moko azobelela yo Jésus
Yokala samba papa moko azobela yo. Yokala samba mama moko azobela yo. Nzambe na nazala lokola yo. Na nazala lokola yo nzambe. Yokala samba na biso nzambe. Na butwa lelo to ekotombola trône na yo. Na butwa lelo to ekotombola yo nzambe alola. Oyo bongwani te nzambe. Oyo changeaka kombo bato. Oyo changeaka identité bato. Nzambe tomba na butwa lelo. Obongwani te Yahweh. Obongwani te Yahweh. Obongwani te Yahweh. Obongwani te Yahweh. Obongwani te nzambe alola. Obongwani te nzambe alola. Obongwani te nzambe alola. Obongwani te avocat na ngai. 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 Yango na ekotombola trône na yo. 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 Yango na ekotombola trône na yo nzamba mama. Yokala sambo na biso nzamba lola. Yokala sambo na biso nzambe. Tozobelela yo na butwa lelo. Tozobelela yo na butwa lelo. Tozobelela na butwa lelo. Yawe obongwani te nzambe na nga. Obongwani te Yawe. Yokala sambo na biso nzambe na butwa lelo. Moyo kilo sambo. Moyo kilo sambo za yo nzambe. Moyo kilo sambo za yo nzambe. Moyo kilo sambo za yo. Moyo kilo sambo za yo. Mopangu sipinzo za yo. Nzambe obongwani te. Oyo kakalo sambo bana yo. Yango nazotombola trône na yo. Yango nazotombola kombo na yo nzambe. Nana za lokola yo, nana koloba lokola yo nzambe. Nana kosala lokola yo azali te. Uta mokile banda, nana kokana yo nzambe na moni te na sa mokilo yo. Mutu moko kosala lokola yo azali te. Yango na ekotombola tina na yo. Na ekotombola kombo na yo. Tina na nga na ekobelela kombo na yo nzambe na nga. Moyokilo sambo nzambe mopangu sipinzoli. Molongoli ba blocage ya famille. Molongoli guerre na ba vida biso. Molongoli bitumba na vida biso. Nzambe yokalo sambo na nga na butwa lelo. Yawe ya kolongisa nga na butwa lelo. Nzambe kolongisa biso na butwa lelo. Nzambe masia na biso. Ngoto kobetela tolo na butwa lelo. Nzambe yoka biso nzambe. Yoka biso na butwa lelo. Yawe yoka biso na butwa lelo. Yoka biso na butwa lelo kosala. Kokangola nzambe tozana posa na yo. Tozana posa na kokangola na butwa lelo. Tozana posa na kokangola na butwa lelo. Nzambe mimoni sama na yo. Nzambe mimoni sama na yo. Nzambe mimoni sama na yo. El Shaddai mimoni sama na yo. Adonai mimoni sama na yo. Bon sama na yo nzambe na nga. Mon sama na yo nzambe bongo. Ra ba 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 ba. Shandala ba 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 ba. Regete bo shaka la ba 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 ba. Banako mimoni sama na yo. Banako mimoni sama na yo nzambe na nga. Banako mimoni sama na yo nzambe alola. Banako mimoni sama na yo nzambe alola. Mon sama na butwa lelo. Mon sama na butwa lelo. Obongwani te nzambe. Obongwani te nzambe. Obongwani te nzambe. Obongwani te nzambe. Obongwani te mokeli na biso. Obongwani te Shilo. Obongwani te El Shaddai. Obongwani te Adonai. Maintenant la prière bien aimé. Maintenant la prière. Maintenant la prière bien aimé. Maintenant la prière bana ko bonda. Bana ko ibsan kolo. Ibsan kolo atelema. Asalamine na vida yo. Bana ko ibsan kolo. Asembola loboko pona vida yo pona santé na yo. Bana ko ibsan kolo. Asembola loboko nazoka mama moko tazobondela. Nazoka papa moko tazobondela. Ima bro shaka baba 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 baba. Nazoka mutu moko tazobondela na butwalo. Bana ko ibsan zamba salamine na vida yo. Bana ko ibsan zamba kangola na yo. Bana ko ibsan zambe asembola loboko na ye. Na bomo na yo nyonso ayo changer. Nyonso ayo échanger au nom de Jésus Christ Nazareth. Et commandez la yon zambe na butwalo. Zambe moyo kilo sambo. Ah baba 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 baba. Rendele bo shaka baba baba baba. Zambe obongwani te nzambe. Nzambe yo kakalo sambo. Yo kalo sambo na butwalo. Yo kalo sambo na butwalo. Pona libota na nzambe sala. Pona famille na sala. Pona libota na sala. Zambe sala na yo na butwalo. Tozobelela yo. Azoyoka yo ngo zobondela. Banako bondela nzamba za wana po yoka yo. Nzamba za na po yanula. Po yanula na butwalo. Azomune nga zo yanula. Azokokisa posa motema na yo na butwalo. Azopesa solution na mituna na yo. Azopesa solution na bitumbo etemeyo. Uzobondela nzambe. Bondela nzambe. Yebisa yo obongwani te Yawe. Obongwani te Yahweh. Obongwani te Shilo. Obongwani te Shilo nanga. Obongwani te Masia nanga. Yesu na beleli yo. Na beleli na butalelo. Yako kalo sambo nanga. Yako yo kanga na zobelela yo nzambe. Yonde papa nanga. Yonde molobeli nanga nzamba bomo. Na yeko belela yo mususu azate. Nazala mususu te na kotalela. Nazala mususu te na kobelela na butalelo. Kaka yo Yesu. Kaka yo. Kaka yo nde munda nanga. Kaka yo Masia nanga. Kaka yo molobeli nanga. Zambe yakoloba na butwalelo na vie nanga changer yakoloba na butwalelo makambu nanga bongwana Zambe nazana posa na yo yakoyoka yo nzambe nazana posa na yo koyoka yo nzambe nazana posa na yo nzambe koyoka na butwalelo koloba minene pona vie nanga koloba minene pona vie nanga koloba minene pona libota nanga koloba minene pona libota nanga Zambe loba na yo makambu changer vie nanga yawe loba na yo makambu vie nanga changer
nzambe naza na mosusu te kaka yo nzambe yo nde telema banda kosala minene yo nde telema banda kolongisa yo nde telema banda kolongisa mabro seke baba ozobondela banda kochasser force nyonso ya diable oyo ezodéclare vie na yo oyo ezodéclare santé na yo oyo ezodéclare bana na yo oyo ezodéclare libala na yo oyo ezodéclare vie na yo oyo nyonso maladi euta na monde de ténèbre maladi ya mbasu maladi ya libumu pasi maladi nyonso oyo ezozangisa kimia na vie na yo ozokoka kotambola te makolo pasi ozomona biloko ezoswana nzoto ozobela bagripe ozobela corona mabrosha baba ozobondela ozotumba yango ozokweyisa yango banda kobondela banda kochasser au nom de Jésus Christ Nazareth banda kochasser nazoyoko tozomata na prière bien-aimé banda komata na prière banda kobondela banda kochasser force nyonso ya diable banda kochasser force nyonso ya diable nayoka mama moko azobondela nayoka papa moko azobondela nayoka bandeko moko bazobondela ndenge ozobondela miracle moko ozosalama na vie na yo bademo bazokima au nom de Jésus Christ Nazareth yamba délivrance na vie na yo ozochasser force nyonso ennemi oyo ayaka na vie na yo komenase bomo na yo oyo akanga vie na yo en otage ozoyambise moto ozoloba nzambe alibere vie na nga libère ma vie Seigneur alibere vie na yo abanda kolibere vie na yo banda kosa nzambe alibere vie na yo banda koloba alibere vie na yo na maboko bangunia wana nzambe alibere yo na maboko bangunia nzambe akangola vie na yo nazomona ndenge nzambe azokangola mama moko nazomona ndenge nzambe azokangola papa moko na buta lelo bazotika vie na yo banda kotelema na prière bondela banda kochasser on a rechassé force à diable na vie na yo oya blocage oya maladie oya makambo ebele ozotungisa vie na yo ozosangisa kimia etika vie au nom de Jésus ya chirurgie walingi basala yo ozobengana yango au nom de Jésus nzambe alola kangolo na buta lelo ozochasse force ennemi ozobalibere vie na nga kangola vie na nga na buta lelo na ekosenga délivrance na vie na nga na buta lelo ekosenga délivrance na vie na nga nzambe délivre nga na buta lelo nzambe délivre nga na buta lelo nzambe kangola vie na nga na buta lelo nani akokangola vie na nga obele yo Yesu yo kangolaka Yesu yo kangolaka via bato Yesu yo kangolaka na butale kangola via mama moko azokanga kangola via papa moko azolanda nga kangola via yaya moko azolanda nga au nom de Jésus Christ Nazareth ya mama moko azolanda biso na butale nguya nzambe zokota na vina yo pe na ndako na yo yamba nguya nzambe ibanda ko manifester au nom de Jésus Christ Nazareth toujours chasser force sur ça ya maladie ya malédiction ekoya na butale je chasse au nom de Jésus azobengana yango ekene musika na kombo na Yesu maladie ya monde de ténèbres ya kufa ekene musika o nyonso diable abongisa kiliko la vinanga ebana kotika vinanga ba démon de contrôle nazotumba bango na buta lelo au nom de Jésus Christ Nazareth bazika place bazali bazika zikisa bango na buta lelo zikisa bango au nom de Jésus Christ ozozikisa bango pa balali ozozikisa bandoki nyonso ya famille ozozikisa bango ozoba bazika na buta lelo ozoba batisika na buta lelo oba bazika na buta lelo baza na kimia te bazika place bazali bazika tala ndenge bazozika tala ndenge bandoki ya famille bazozika nazomona bango ndenge bazozika au nom de Jésus bazozika mutu avandela libala na yo mutu avandela bana na yo azozika na buta lelo au nom de Jésus Christ Nazareth azika azanga kimia place azali au nom de Jésus Christ Nazareth azanga kimia place azali azanga kimia oh Jésus alléluia kobongo alite nzamba momo baba na kozika place bazali au nom de Jésus lipatana kembo banda ko manifester na buta lelo lipatana kembo banda ko manifester na buta lelo au nom de Jésus Christ Nazareth alléluia ozobondela na buta lelo ozobanzambe na zotika moma matin na maboko na yo talingi kolo lobelanga lolenge na lobelanga te nzambe tizenga puissement na buta lelo talingi osalanga bikambo na nzela liloba na yo yolobi nyonso ekoleka mais la parole de Dieu ne passera jamais talingi osalanga bolamu na nzela liloba na yo yawe nalingi olobela ngai opangwisanga mpinzoli na nzela liloba na yo badouleur oyo ezalaki na vi na ngai ekweya na kombo na Yesu te ozobondela nzambe bondela nzambe bondela nzambe bondela nzambe me bondela
Rababa. Rebosha baba. Rendele bosha katala baba. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Ozobete na nzambe mabo makasi. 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 Alléluia. Oyo bongwani. Bongwani. Bien-aimé le Seigneur, sans plus tarder, toujours fongola la Bible na biso, moment la biso matin et bandi. Nous avons la pambolo na message à l'élo. Yom tous na biso connecté na bouton l'élo. Bien-aimé, zamba pambola yo, yom tous disponible ya koyoka matin na moment oyo. Bien-aimé, nzambe fa sala quelque chose na vie na yo. Nzambe fa kangola libota na yo bien-aimé. Nzambe fa longola yo na minyolo ya Satan na libota na yo. Nzambe fa kangola yo. Bien-aimé, ngina loba na yo na butwa lelo, nzamba eko kangola yo. Nzamba eko kangola vie na yo. Place bakanga yo. Nani akanga vie na yo. Nani avandela dossier na yo. Nani avandela libala na yo. Nani avandela bana na yo. Nani avandela mikanda na yo. Et lelo zo kokozwa mukanda te. Lelo ba problème les autres ka vie na yo te. Tout le temps lobi ah ba problème no ba problème si problème. Mais problème est aussi la te na vie no so no kufite. Et tant que vous avez mokilo ya nzambe ozaka ba problème est goya. Mais ba problème est ko bomaote et longa simple kozaka na boko na yo. Alléluia. Et yango nzambe otondimela tokoti kayete pour azali papa oya défendaka biso tout le temps. Alléluia. Et dans l'ingla lobela verset moko prophétique na butwa lelo eza simple. Et verset wana bato so baye biango. Et dans l'ingi mutu nyonso azwa Bible na ye eza nango simple. Ozo fongo la Bible na yo. Verset yebani tout le temps bato baye bien. Ezala mutu mo azo tangela biso. Thème na biso lelo o tozo lobela Zambe akweyisa Goliath sa vie na yo. Zamba akweyisa Goliath sa vie na yo. Si konde ozaka na Bible na yo, ozo fongola na livre Psaume 35. Ozo tanga yango omona makamuni elobi na Psaume 35. Et tozo lobela na Psaume 35 ya bien aimé. Pourquoi Bible zoloba awa? Et tant tozo tanga Psaume tozo mona ke ezali Bible prophétique oya David. Et Bible David tango azoloba na kati ya version azolobela biso makambu ozotanga enzamba azolakisa biso lolenge ni toke kobunda contre badiversaire na biso bien aimé. Et badiversaire na biso tout le temps bazosala ba effort et pour babundisaka vie na biso bien aimé. Et badiversaire bazolala te tout le temps bazoluka ba moyen nyonso ya ko baby sa famille na biso, ya ko baby sa bana na biso, ya ko baby sa mabota na biso tout le temps. Alléluia. Bien la vie na yo bitumba wana ezwe sika na ndako na yo. Bien bitumba wana elata elamba na nzoto na yo. Bitumba wana elinko tika yo te. Ato gêné au prier mais changement moko ezate. La Bible zolo banabiso malam na Psaume 35 premier verset. Awa Bible zolo aksabiso lo lenge nini toko ko bunda na ba verset na biso. Bele yo mona nani na sia mokili oyo oya beta tola zengambe mobali. Oya bunda ka beta abatu. Alemba te baganya ka ete. Nani o baganya ete na mokili oyo. Mutu mo kaka o bako ganya ete na sia mokili oyo ezaka Yesu Masia. Mutu mo kaka bako ko gagner ete eza nzambe. Satan tozana doit ko gagner ye. Pour nzambe na biso si a gagner ye na ngomba ya Golgotha bien aimé. Pourquoi nous ko gagner diable ete? Combien li ko tika fi na biso te bien aimé? Satan a li ko tika fi na biso te pourquoi? Oh my God. Rebo shaka talala baba.
Il y a salle du prophète. Bah, micro, la minute, ça makelele ya. Na radio, les autres, ça makelele. Na page à Facebook, les autres, ça makelele. Car, bah, toi, la salle du prophète, ça makelele. En tout cas, vous sungabiso. Pour les malades. Sinon, tu es trop. Non, quand tu salle du prophète. Non, tu es dans la radio. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Pourquoi combat? Ils ont continué quand on a vu. Bitumba, ils ont l'attaqué quand nous autres on a vu. Bien-aimé. Namokilio yo. Oya kotika batute pe yo kota la batute bien-aimé. Mais pourquoi yo fin yo comment vivre le kolo yo kotika batu? Bato bazala mokili vide bango zotambola malade. Mais yo ozana kati ya makomi po zotambola obanga nzambe vide yotambola malade te. Mais awa Bible lobi na biso malade. L'Éternel défendre-moi contre mes adversaires. Ah kola zoloba bimisa ba lance na yo, ba flèche na yo nzambe. Okwa isa bangunye na ngai. Yaya mungunye nini wa telemelio. Ya tfo bunda bitumba ozo ba adversaire na yo te bien-aimé. Yaya okoko bunda bitumba te sa ko ba adversaire na yo te. Il y a beaucoup de chrétiens bazo bunda ma yebi mutu wana te. Ozo bunda na mutu yebi ete bien-aimé ba bunda na mutu foye ba ye. Ok de guerre me mundu kite. Ba bo mayo bien-aimé. Yozo bunda na batu oyebi ba adversaire te zo bunda na bango. Ya fa po bunda na mungune no folingo ye ba mala pourquoi ça y est. Alléluia. Pourquoi ça mungune na yo et sengel na yo foye ba ye. Bible lobi malamu. Soki Goliath, David a quoi ça ka Goliath? À quoi ça qui était le même jour à quoi ça Goliath? Non. David a qui préparé déjà na kati ya Zamba. Et Zamba va dire qu'on préparait David bamboula na bamboula. Bible zoloba David a zobo ko la ba pate mais ici a moment déjà ours. Mutu a bobi déjà ours. Ça veut dire mutu azakoute lo côté pour bomaye. Yaya nazo biso na mutu lelo. Bangunya na yo dossier na bango fo sila lelo. Oh my God. Bandoki ya famille na yo dossier na bango fo kata na komanda lelo. Bandoki nyonso ba demo de contrôle. O balingi te okende liboso fo basila lelo bien-aimé. Nani yango aliko bunsa fina yo. Y'a fois il y a beaucoup de chrétiens bunda na mutu yebaye. Ozo bunda bitumbozo yebate mutu bunda na ye. Yo place ya bitumba olela kaka. Vino etabula malamu te esiko telema na ba prière yo bandi kolela. Place mobile nous dans la prison, toi moi je suis dans la prison. Yo telema na ba prière mais yo ozo lela. Yaya, tant qu'on lela yango te, Bible lobby. Seigneur, défendre-moi contre mes adversaires. Ça veut dire Zambe wana faut défendre yo katsa bangunya na yo. Yawe faut telema alongi sana bitumba o eleki yo makasi. Oh my God. Soki Goliath alelaki liboso, soki David alelaki liboso ya Goliath, mais le Goliath alingaka bomaye. David atalaki munene ya Goliath te. David atalaki te mulayi ngambe wana te. Yaya, testation na kati ya famille na bino bozana demo moko kombo na aza munene, aza géant. Ata bakende na ndako ngangamo bakende na kitsuka, bakende na malueka, bakende na village na bino. Oya mboka na bino bakende basala kikisi. Olobi village na biso kindoke za bakasi. Yaya nazo bisa yo. Nzambe ondimela za makasi koleka bandoka village na bino. Nzambe ondimela aza makasi koleka bandoki nyonso alibota na bino. Aza makasi koleka bandoki nyonso basala réunion na quartier na bino. Alléluia. Bible suki wana te. Bible zo wana biso mala na piso mikaka wana. Alors bien biso to veiller to la terre pour diable azola la terre azoluka nani oya kolia. Yaya combien de fois yo lali be batu suba lalité bazo sa be fort pour balia. Tangu yo la contre ça bangosi mais na monde de ténèbres na bato balala kate baza na baose la grave faiblesse na yo pour pas profiter balia yo. Alléluia. Et là batu mususu diable comme ça bango lokola saki na box. Et là batu mususu akoma ola lokola libata. Alors là on a ba quiz pour aye bate makamni ko leka na butu nzoka nda bimaka na butu ake loka azongi makambo lo leka azoye bango te
soka lali azobosa na nyonso akoma même na niveau ya ola la même mwana yi et diable azosaka la vie na yo bien aimé. Combien de fois diable azosaka la vie na yo? Mais yesu azolakisa biso TikTok comment kolonga bango lolenge ni toke kolonga satan lolenge ni toke kolonga diable bien aimé. Diable aza muto lokuta diable aza wana pour ko contrôler yaya eloko to sala ka satan ayebi yango satan ayebi projet na yo satan ayebi yango ya faut bato ebele bazo confondre yaya boko bota na libota na yo mais na libota no bandoki bazali kobeta tolo bake biso na libota na biso eta musukutu likamozo lingesa na libota na biso ba linga basa na biso yaya nana yebi yo ta musuyo zandoki na libota na biso. Il y a beaucoup de chrétiens qui ont combat Yesu, mais ça sorcier. Bandoki ebele ba bomo mina mamanza bebe bebe. Azo yemba pe na bala Yesu. Amina. Omona zo sambele bele, mais yemo na za Lucifer. Ndoki ali abata pumbwa na butu. Ya fa unenda ko libala zo bota te yemo aza auteur yo mela bana na ye. Ya fa kaka ndaku na yo. Mubala za sous autorité te. Yo zo autorité mubali. Oza ndoki o domine mubali. Yo bando ye na libala wana famille bato zaki bien. Moyo kabula bango. O mona libala kufa bande ko ba yo kana soute. Okota libala yaya batu bakabwana. Yo bando ye na libala na obosana mama na bino. Donc qui s'accélérer qui famille na bino o memyango tina ndako libala na bino. Ki ndako bangangano kotaka o memyango tina foyer na yo bien-aimé dans le Seigneur. Mais yeso lobi na biso lolenge ni tokoko kwesa satana lolenge ni satana koko tika fina biso yaya bakanga otambola yi yo moko za hotel ya makambo kena ko simba olingi bikota kota olingi bisimba lelo tele futi yo oza wapi ozo bala te mwana te ndaku te mukanda te okobe okize bato famille okobe okanga bato bandoki mobosani etangu okende koluka banganga oyebi te ke nganga sala ki échange azui malamu pana yo apesi yo mabe. Oh my God, lelo fina yo koma kolela lelo koma luka ba blocage koma lo ba masque de vieillesse mobosani ke tango zoki poudre magique pour pakula lelongi mibali balanda kayo bien aimé mibali balanda ki yo mobosana ki ke l'avenir na yo e kolukilo problème lelo. Oh my God, obosani tango zoka ba kiso zo sa biloko pour la biloko kolia pour la mobali alinga yo yaya kisi pour la ka mais yesu pour la kate ndoki pour la ka yesu pour la kate nganga pour la ka yesu pour la kate noko akufa kama yesu akufa kate mubala kokufa yesu akokufa te mwase kokufa yesu akokufa te bala bakokufa yesu akokufa te. Il est le même hier aujourd'hui et l'éternellement bien aimé dans le Seigneur. Alléluia. Bundana demo bundana bandokio ba mena se vina yo zonga na bakanisi na yo place dini okota o ezo luka yo vino ezala blocage lelo zonga na ba pensée na yo il y a fois na vina yo obimana libali musu bazala banganga bazala ba catcher il y a fois obimana basi musu bazala ba catcher lelo ba mema o semence vino baby ozo kizenani. Il y a qu'à la Bible l'objet de malamu na Psaume 35. Seigneur, tele mo bundelanga, olongi sanga na bitumba oyo, zonga na makobia nzambe, zonga na makola Yesu, banda kolele pa nzambe, nzamba longi sayo. Yaya, ato kota na ndako nganga, mais zongela Yesu abwaki yote. Alors il y a qu'à l'olengo zali, akolokota yo, akosokola yo, pe akochange identité bien aimé dans le Seigneur. Alléluia. Le blocage. Et comment la vie là yo? Dans ce moment la malédiction et je sais qu'à la vie là. Non. Yo nous apporte, il y a malédiction et on compte la vie là yo. Il y a une fois, ma camarade ça là, on l'a dit dans un qui aveuglement, ça qui a voutiment. Nana Fongola il porte sa voutiment. C'est toi. Le lot, au commis qu'on regrette bien aimé dans le Seigneur. T'es la vie de malade. Ozo kende wapi bien aimé. Mais hier sur la question on bonde là. Azawana pour défendre la bangunya famille. Bien aimé, comment ya kindo kite kolobate kindo kezala kate. Kolobate monde mouli kezala kate. Yaya nazo bisayo.
ato priaka mais yebango ennemi aza pembeni na yo Bible lobi tolala te toveye parce que mungunya Satan azali konguluma azali koluka ndani ya kobebisa yaya babebisa déjà vino pa Satan bakanga vina yo baselo bakisi na misa bamoto ozomona kaka nyonso ozosimba mais eza na quelque part eza na makambo mosusu basala mpo na vi na yo si lelo vi na yo lotaka mutu moboye esi akenda kala mais mutu wana yaka na vi na yo yaya quelque part fotala mutu wana aza nani onga na lotaka na vision nanga mutu wana aza nani oyo ayaka na pasie na nga namonaka mutu mo abimela nga ayebisa nga makambo boye omona na atambo na nzela omona akutani akoko mo boye koko na biso akufa kala yaya koko na bino akufa kala ta musoli apediaki ndoki banda kala opumbwa na butu bazwako babimisaka yo il y a beaucoup de chrétiens baza bandoki inconscient babimisaka yaki aloki mpe avute alie mpe misunya bato azongi mais ça les savent azoyeba te bien aimé tellement na prière okata balie nyonso wana etelebeli yo le seul moyen o nzambe akosauve ezaka prière bien aimé prière elongolaka bondoki prière elongolaka bablocage ya famille prière elongolaka oyo mokili eloba elongolaka baloba oyo bato bazoloba na nzela losambo bien aimé alleluya yaya nazoyebisa yo moto akobundisa yo so oza na prière te moto akobundisa yo kolonga yo so oza na prière te ndoki akosakani lo ndenge alingi mais yesu yo kolebisa yo moto aza na nzambe Satan akosimba vi na ye te akobundisa ye te nayoka ameni moko bien eske eza na moto azolanda ngai moto azolanda ngai aloba ameni ya makasi place ozali na ndako no nayoka yo bato bozolanda biso na radio so oza na limao na ngai okomeli ngai yo amen Rebo shaka tababa. Alléluia. Zaba babola bino bande ko bozola na radio pe bozola ndanga bozozongisa. Ozo tu dans Nzambe. Pourquoi bitumbo zoya yaya? Nazoya biso diable a renforcé a salaka ba projet. Azo sala ba projet ya fina ya yebi. Tango yozo bongisa ko bala yepe na mone tena bebi obala te tabu yozo lingo komo ne sengo ya biyobota te o sepela te oke luka musala me ya yebi ke yoke kota na biwana tala bandoki baza mystique okoke na biro mo oke luka musala me ndoki yana o alandaka yo abonga di chef na biwana o pesa ba dossier atali ba dossier na yo alobi na moni ça va mais lobi na obenga tango obi baba bakati ba dossier na babwaki yango mais oyebi koleleke kobi oh même la personne qui va dossier na pas muto yem dazwa ki muto na oh te muto mota sara to mona ki ote dossier oh na personne va dossier oui to mona ki ngote ya diable ayebi ko sala bondela bina me lelo ko eleki lo sambo ezati la vida combien da tolo te pona kitoko na yo combien da tolo te po yo za kitoko po yo mona kambongo po yo lo bara bien po yo yebi makambo écriture ya Nzambe pona tanga la Bible non prière eza arme balongi bien bien lo sambo esala ke ennemi azala musika na yo lo sambo esala ka munguli ya satana asimba oya yote bien bien soki satana mekaka Job akoma na niveau ya koboma Job te parce que l'esprit ya Job ezaki na maboko ya Nzambe diable akoki kosimba ami ya Job te po Nzambe alobi zwa nyonso me kosimba ami na ye te po Job azalaki na Nzambe yo aéroport ekoma na ndako na bino bien bien oh my god aéroport bandoki ekoma na ndako na bino bayaka salon na yo bandoki bakitaka wana babini mutu washi soko za mulumba babini lo mutu washi soko za mukongo babini lo dasa ba Kongo bayembeli yo pena nzembo bibemba ba Kongo wana lobi na tongo okomika yo kisanga mawa kingani akufi yena batu mususu alala ki bien mais ola mukaboy au moins elonge vimbi ovimbi na nini abi papa na kompote ba elonge vimbi comme si nzoka nde na butu bandoki baki ba betaki e frappe ko sala na te
Il y a des gens là qui alors mukala toko bo nzoto pasi douleur azoye bate nzokande ozalaka cheval. Cheval. Bato ebele ba sasa go taxi. O mema ki imbondere mabe. O mema ka kuka o Jayenda, São Paulo. O memi kina shishi. O sala ka voyage kolonga banda Benfica. Ti makela. Ba mema ko na pusu. Donc yo komano donc cheval a bandoki. Bazwa go banda banda lufu. Ti Kinshasa. Bandoki ba matela go poko ba cheval na bango. O banda kolela mukongo o meli ba kisi nyoso ya mukongo solution zo zwate yaya o kozongo na kisi te yaya tala source pa bandoki ba commission cheval ba douleur comme tout le temps na nzoto o baluka boy ai ga mukongo o baluka boy makolo zo fimba yaya makolo zo fimba yo eza ba kisi ya bokoko te eza ba kisi ya mundele te koko bikisa yo makolo wana bato ebele ba matela ka yo na makolo ozo mema ba sac à poids ozo mema 300 kilos. O memaka ba puwa na nzoto na yo yango makolo ezo vimba yo misu na yo eza bo moto ozala misu ya molimo te ozomona makambo ezoleka te nzokande na butu batambusaka yo bakomemo banda awa banda Kinshasa tiki ndopolo makolo. Alléluia, alléluia. Est-ce que mutu mo azoyoka ngai? Alléluia. Mutu azolanda nga lobi kembo na Nzambe. Alléluia. Ezo na bato ebele ba ome miso poa oye batela memaka poa nini. Bien aimé. Yo kana betela biso lisolo landaka malamu. Ezo na papa moko atinda ba kabidio. Amen maman na ngai. Merci nza pambolo maman Chantal pour l'encouragement. Yo kana biso papa moko alobi landaka malamu maman ozolanda biso na radio na sali prophète ozolanda biso na nina biso ya Facebook la page na biso ya Facebook nzamba pambolo bandeko bozolanda biso na page ya Facebook landa papa moko azaka na poto. Oh my God, atindeli bandeko le camion bandeko basepeli na camion na bazwi camion bazozwa camion ezolongwa Kinshasa ezokende ba Congo. Alléluia. Camion kendaka ba Congo ememaka biloko kolongwa Kinshasa ekenda ba Congo. Mukolo mususu leki ya patron azaki na kasa camion. Oh bamemisi bapuwa camion ezokende komi na niveau moko camion ezokesute. Ah mécanicien azaki ata na camion bi mais camion essence ezali ma ezali biloko nyonso ezali mais camion ezokende te mpo na nini babandi kotindika camion ezokende te. Ah babi te mais camion ezokende te tokisana mwa biloko to mekano mazelu mpe eza te bakitisi camion biloko baba notindika camion ezokende te. Oh my God, yo kana yebisa yo leka patron avant d'abi oh mais tozoyi bampani ote mécanicien aza atalitali befort aosala te tobengisa mécanicien mosu auta Kinshasa ya kotala moto ndeni mpo tokɔtani na nzela sango moko azoleka sango landanga sango azoleka leka patron oyo ndeko na bango azaka na poto ake koyebisa sango abi camion ekufi ya sango ese ndeko ozoleka boye na baclient oyo tovandi awa kobondela biso mpo na camion oteta mosu ekokende priere na sango alobi tika camion epema asisengaka te ekende abi tika camion epema tika yango epema ekende yango yoka ngai loba kembo na yawe mutu azolandanga loba kembo na Nzambe so ozolandanga sango ayebisa tika camion epema ekokende yango ya lobi te abi tika yango epema ekokende eza na mpani te leka kolo camion wana alobi te biso oza presse fo tobeta batu mpo tokotisa mbongo mpo versement fo ekota abi mo yaka azwa lineti nanga lata leka ya kono bosi azwi lineti alata atala ya na bango amemi charge alembi azopema atala yaya na ye amemi charge azopema abi o grand frère nzokande bino bozomona camion mais nzokande eza grand frère na bamutu amema bakolia na komana camion okolo bakemo na Nzambe de omoni mosala diable bango bazosepela na bien matériel bazosepela mpo yaya azotinda mpo ndeko azopesa biso me bazoyeba te source nini ya eloko wana ezowuta nzokande ntango bino bozotilize me bozozwa bachance ya mutu nzokande yaya abongona ne mutuka aosala bango commerce atikila na bango yango
Sangwa lo moni yana bino apema ki ngabe. Na mutu ana attaque net. Na mutu azonga kishasa makula maza suna camion ati. Nous avons gagné camion zaki grand frère. Alléluia. Et dans le monde des ténèbres, il contrôle. Bazana pour pas contrôler finayo yaya ozolandanga. Osala makamususu. Os animés par le diable. Oloba makamusu os animés par le diable. Yana batwe belé lelo. Ton ozobonde là. Enzamba zo bisanga. Yana batwe belé. Somo na longolo la liste na ngai. Ya appel na nga komi tout samati. So na longolo même na groupe. Omo na groupe ngabo na dolongo na batu. No isa ba mutu kilongola mutu longola mutu. Calamité. Calamité. Il y a beaucoup de personnes qui ont besoin de s'embêter avec ce mandoki. Mandoki peut faire ça. Et ça va te belé même à zone d'habitude sur la radio. Mais ça des sorciers. Allez bloquer. Allez comment on l'a été. Allez n'était mon salam zambé que dans liboso. Place à comprendre ça comme là yazo bundisa. Place à comprendre manzambe yazo bundisa musalam zambé ekufa. Libala muninga olingo détruire ngo pozo nini yaya. Ozobundisa ndeko na yo propre pona nini ozwa nini? Ozwa nini? Ozokabola famille batu pour gagner nini yaya? Pour gagner nini? Yaya nazo yebisa yo. Soko za na camarade, oyoki camarade no azobeta lisolo pa mutu na ndenge mabe. Ça veut dire que musika tendoki ye wana. Aza ndoki. Bato abongi so na terme ke ba otonganga te, atongo te. Ah mutamisa mabe. Po mutu malamu akobeta lisolo mabe te ya ndeko na ye. Bible dit qu'on peut sa témoignage à ma bête pour la dégonaille. Si on mutazo bête lisolo mabe, alobi ke nazan dégonayo. Yo po fongoli mindu, o panzi mindu, o bandi o sexae, ah aza muta sengi pardon. Non. Pardon, c'est une puissance qui libère. Oui. Mais l'inko no bate ke loko na limbisi aza minanga, toi za dégonanga te. Alléluia. Muto asala yo mabe. Olimbisie meliko lobata akanga masuna yo te eloko to sa wabe Jésus lobi omoni muto jida akoko bota bakuta akoko sala pété jusqu'à génération ça maudit pour te kinzambe yo combien de personnes yo basala mabe bateka yo balinga ba continuer ça mabele mais ozomona te ke ba diable asa satan a muto otindele ba flèche asa muto ko isaye. Mais yo, le cause maman boboto, papa boboto, olobi non, Bible lobi tolinga banguni na biso, ya nga pa na linga raté. C'est moi le votre prophète béni. Ngai, mutu akani ko sala mabe. Za musika, na fase ombala boko. Na inyote, mais na fase. Alléluia. Oh, bah toi ça médite. Amen. Bata radio so bozo se permettre bolo na ngamenya bata radio. Amen, maman mo kalobi amen déjà la radio. Alléluia. Muto botoli libala na yo nyo comme na pasi. Aya botoli libala na facilité. Ala lobi ke oza meilleur na ngai. Ami na nga malam. Ala lobi ko betele tolo. Ya c'est le diable. Yo no luka satan bo wapi. Il y a beaucoup de chrétiens qui ont Satan, Moussika, nous avons des diables dans la Ndagouna. Nous avons des diables dans la camarade. Nous avons des diables dans la mouton, ils ont fait sa confiance. Tant que la Bible nous dit, Seigneur, défendre-moi contre mes adversaires. Adversaires, nous avons le diable. Ceux qui maman n'a pas de sa vie, c'est le diable. Ceux qui n'ont pas de sa c'est le diable. À sa adversaire, à sa mouton, tu as la confiance. Il faut atteindre la faille. Il faut atteindre la flèche. Yaya, au sala muto logote la muki na tongo. Muto sali logote a bloqué yo a kangisi yo ennemi. Yo pozo luka moye muso fongoli moye. Omina luka tali me on a benga na sali yo nini yo bloqué nga. O kengeli nga kanda pour nani. Oh, yaya comprends déjà. C'est que moni loko moko moto. O tokisa ki ye. Yango moni ke o tokisa ki na ma moto. Yango bloqué yo tika ye. Loba kembo na Nzambe. Muta yinyo seye lo côté mais comprendre que amoni moto moko pona yo yanga mikimeli avazika. Alléluia. Pourquoi yo zongi sa koni na moto? Batu mo ba yo konto la kaliba na bino. Omona benga bino bazonga ni
Neni papa, si comme ça, des assemblées, mais comprendre que mon toilette est dans milinga, on a vu ça, pour te soigner, mon tabou, beaucoup de bloquer, maman, bon, on a le téléphone, on a vu non. Yeso a bengi kaka, on a lobby pour nous bunda. On s'en a moins à mon soin dans la yo, au moins à jour, moi, les gars, pour nous porter, donc on peut que moi, on a battu d'agé, à son antenne, immo, soit un anda, on a vu ce photo soin. Il y a blasa musique à te bénéficer. Jésus, avant dans tout le temps, na Yuda. Même si on a c'est le diable. On a préparé tes cahiers. Puis il y a des gens qui yo pose na bato belé. On va ça le plan ma bé. Bazo lingelo ba poison, bazo lingelo ba bé pour kufa. O sala bango nini. Tam sou le sala bato bolam. Mais bato na ba luka ka ba nyoko la yo. Lelo ba comment on peut ça témoignage ma bé. Ba mo tonga yo, ba mo betulo ma bé. Mais ba bosani na bango bolam. Tayaya. Muta mokili azandambu. Ato salie bolam ndeni. Oh, donc si l'on m'a bé. Il y a une personne consciente à vous toi lelo. Peut dans autre temps que mon sagoli. Bala musa bola mpanza. Alléluia. Alléluia. Parce que bola mpanza mbe. Et si qu'elle a pour la yote. Alléluia. Bola mwanzambe na vida yo. Et si qu'elle a kufa te na vida yo. Bola mwanzambe na bomo na yo. Et si qu'elle a ta changer l'identité na yote bien aimé. Alléluia. Ponzambe marabo ça na vida biso. Eleki makasi. Alléluia. Amen. Yango na fina yo. Yango mona bato so bike. O pena za meilleur ami na ngai. Ya longola. Ba meilleur ami yango ne ba ndoki. O betele li solo, ye pas na mutu so o betele li solo. O yebisa likambu ye pas na mutu ago yebisa. Ya. Sa eliki ya panzambe. Bitumbo zo bunda. Basi dango eza biloba loba na yo. Bitumbo zo bunda basi nango eza pa na yo moko okoka ko bomba te okoka vanda kimia te yaya silence zo mona eza arme ya olonga satana silence donc Bible zo ba garder silence moi l'Éternel combattre ça veut dire donc bitumbo zo ya na vanda nanga nie na lukela bango mayele ni na kolonga bango tango bango mono lo baté nzoka na butu o sala ba prière à déclaration bazo zika na to peut si bango monter boza bien to ça bien mais nzoka ne bazo zika na butu sonye zo sala bango ba ben ya kolala te 2022 oyo loba satan na foi yoka soni nga fona bonga na kosala tout na kotsa bango sa mabele fona kotsa bango sa mabele. Bato suba loba ngana ye tokoloba na katiliwa ngana tiliwa mais pas satan ozo koloba te nga fona kotse mabele tiliwa kotse mabele muto asimba vina yana bato suba loba so simbi ba nanga osimi mbali nanga to simi mosi nanga donc ngana yo ennemi juré yo po so basimi mosi na yo ennemi juré na ba na yo to na mbali na yo bo so basimbi Yesu na yo o ndimela. Bon so ba simbi kondima na yo. Ba simba kondima no pa diablette. Yaya, ola muki na tongo. Bon mo mo bibilo pese uteye banité. Ba émission ezeme fonction makila. Te. Ezaki pe malama te e bandeli 3 fois 4 fois. On va no penier, on bi ke kola ko salate. Non. Wala za makama kola ko salate. Fona telema. Na zongo sa place outil. Fona zongi sango place outil. Faut zonga place outil. Jésus gêné pendant 40 jours. Na kata jeûne de prière. Satan aye. Abisa soza mwana nzabe bongo la lipo libango ko malipa. Ya boka tiyo Satan obanga yo. Satan obanga yo te. Obanga yo te. Ato sali jeûne 3 jours ya sec. Po meko yo kata obanga yo. Ata soki kutu muta sali jeûne à 40 jours azo liate ayeko mekai bongo yo jeûne à 3 jours o pesanga mutu na makolo o biloko o liezaki na moto bitete tina jeûne Satan o mekayo lelo papa moko alobi papa beni na ola na mabele 3e jour na so 2e jour na la mabele mais na comprendre Satan na meki ngai na comprendre na bosani boye
oyebi mutu moko apesaka masanga na meli papa oza kindoki te na bien eza kindoki te yo moko nde oza demo yo moko oza demo okovanda na betesa ata molai ozozela mutu abwako na mai mutu akoya te yesu mpesi asekwa si akenda siko nani akobwako na betesda mama meri nanga fo azala azongisila nga nani akobwako na betesda Alléluia. Nada akobwaka yo. Otikalaka wana zozela. Okozalaka wana. Bénédiction ezoya te. Olobake na changer nanga prophète. Na luka nanga papa mususu. Na ke nanga ta pa pasteur oyo. Olobelanga. Na ke na ta l'église a combat. Na ke ta pa babeko. Ovanda pa babeko. Ba obaka tokangi tolié. Eloko change gezate. Ba me kwa bikisa mutu te boxe bikisa mutu te mutu ye moko fazwa décision ya kote ma po longa bitumba na ye benite mutabikisa mutu eza yo moko fozwa ozwa autorité ozwi décision obiko banda lelo na lina mona vie na changer na otelemela ngo otiki ba vie banganga te ya bamando na otiki te tozo prier. Mais osa muta okonsite babi keko po sala katu mabe yo na kisa ba Nigeria oza nango tolongo na kisa ba Nigeria oza ba kisa batu nyonso oyeba na bango okenda oluka même banganga yo moko bakoso yo kane bako bakosa lelo ko marabe ti azane nganga tazane prophète aza voyant prophète oh apesi yango tuka mai mona tsala biloko olia na pakula na sokola yaya ba sokola bino ba ko sokola bino na église wana ba ko zopela linyuka na sava bazo nika yo na yo pe mama papa ozoke metika banika oseko za ndoki pour Bible zoloba notre corps c'est le temple du Saint-Esprit pourquoi yo ke pas nganga sokola yo. C'est dans la Bible, on dit verset au Bible, que n'est place pour sokola yo. Pour la nini te banganga ba sokola ba papa te ka ba maman. Oh nzamba lola. Parce que maman ba chef. Alléluia. Nzamba c'est la grâce. Kasi mo me m'appelle papa mon ba sokola so olika. Alléluia. Nzamba lola. Kembo na Zambe bataradio baseka fa za pambola me bataradio amen po yo ne osabo papa ba sokola ite papa muso meki ka sokola bi nene sokola e mais mama babi ne ba sokola uti pona libala ba sokola nga yaya libala no polonga eza lo sambo po mobala linga yo eza nango totsa poudre totsa biloko na kasa biloko lia omonka makila Yesu esambala na lingo makasi po elongi na yo eza elongi mo malamu ta yaya Nzambe apesaka elongi kitoko Nzambe sokola bato na mafuta o sokola mai me Nzambe o traité yo po nezo bimaloko amona bota misika po za na Nzambe yaya make up you want to go oyebi no te poudre na place utaka oyebi no te rouge à lèvres na place utaka oyebi te place utaka ozola ta biloko mobo oyebi te la monde de ténèbres ba réclamer yango libabe mibal batako kate nanu babete lo ta siffleter babete na go siffleter yo mo provoquer mibal yaya ozaka la liziba beteza koluka mobali pe do oyati zonga na succès zonga na source à prière. Zonga na source à prière. Toza la psaume 35. Ah Nzamba zo pesa biso mitindo. Lo lenge ni toko kwesa bandoko na biso. Bandoki. Ya famille, bandoki ya quartier yaya. Ko sala mase gite yaya. Au monde so makambo etambola te ko liate tellement na butu bando bondela. Le seul moyen au satana. To bo ba ke loka na butu, yo pe bando loka na butu. Loka na butu. So ba ba bondela ba ni ngape na bondela ni so ba bondela mutu na se makolo likolo ngape na ko bondela bongo po balonga ngate Jésus bisi Pierre na butu na moni satana ko réclamer yo po comme so kamundele
Akomi so manyoko ma frite. Asalo likabo makwala. Pour aller au pele na fumbo. Akomi so manyoko nini pai. Pai wasuka. Alléluia. Alléluia. Asa mtazola na ngai. Pierre yebo ba komi se pela kamundele. Ba fina ekingo. Imaginez bato ebele ba fina ba tout le temps. Satan a fini ene salingi. Ndoki mo ba bande stage aika na nzoto na yo. Akamuni yo. Olamuki na toko maboko passe, makolo passe. Papa na muna kingo no die gorge. Ya ba anjinyo wat ba bela ngoza. Yo ba jinyo ezape ba grippe solo. Tamu suba go fini na kingo. Vous ekei. Moi loba ezate soni. Mama moka betela papa belinga ba finanga to na zanga mo amuke ba ko finanga suna poto ya ba kamu no kingo mala. Poni ba okango no kingo te parce que manque ya prière. Ya muto za prière ndo ke obala na ndeni po ko tata ndagu no akufika muno. Abana ndeni po simba ta robi dayo. Abana ndeni akoma place za ya chrétien véritable chrétien appela na moto. Appela moto. So yebite muto za na nzamba appela moto. Moto penza moto. Appelera moto. Et tant qu'on a mon abattoir, on appelle la moto. Yo go appelle la moto. Na mone tu vas mettre en flèche l'école comme vimba. Ba béton on t'a mis ça tout. Manque ya prière. Mon toi ça la prière. Flèche go côté dans autres Bible lo bien. Flèche go côté. Ba arme na bango ndoki ya butu ba kokoko tsangote Bible bakisi sur le bi na Romain et le bien soki nzamba za pona biso na go sala mabe era butu mota go simba vina soki nzamba za mais yo ba simba vina point ne dote ya biso aw yo kanti vino za mala pourquoi zo la bitumba papa benda lendi to zo kaka maté ya bitumba mais bitumba ko sila rate e ko sila te na vina yo soko te limiter la prière soki nzamba ya na mokilo ya ko bunda Alusi batwa bagundisi abote mi fine bitumba kokola le bitumba na zemi na ba problème kobota me bitumba akufi bitumba asekwi bitumba Alléluia to se mona mutandenge nini bongo bitumba na bitumba bongo sikoyo yemo so abakisa bibonga nzeta mubeso basali ngakuti bongo bino nzeta wakauka bon ça bien. Il y a un téléma. Téléma la prière. Et il y a un moutou monté pour que bonde la bakasi pour la vie échanger. Ce qui est monté le midi. Et ça la moutou monté au bonde la pour la banane yo. Pose la solution là. Il y a des fois makambo zo vivre ngo. Et ça normal te yaya. Tous on a jeune de prière. Mais on s'en noter. On prie noter. On s'en belate bien aimé. Yaya. Tala âge oza nango. On t'est pas béni. Nga za na 90 ans. Naza moi 1990. C'est bon. Sur 1990 betango eza na âge ni. Naza 1992 eza na âge ni. Naza moi 85. Moi 84. Moi 80 ozo koma koko kalate yaya. Ozo balate. Eza normalité. Lelo comme na 65 ans 70 ans. Ni mubal. Ata siffler dans babete la ôté. O lata masque de vieillesse le lamba malili. Le la menton. Ozo lukle mon solution te yaya. Mundele kutu à 85 ans zo bala. Mais yozo ko bala te. Nani aloka yo yaya. Tellement la prière. Le seul moyen au bon de là, récupérer les balles yo yaya. Récupérer un mot. Vinanga mulili papa. Nzamba lobia Bible lobia. Bunana bangunya na yo. Zwa version la nango. Sambela nango la semaine au mobimba. Puis somme 35. Loba na go la te na go tinde la bango ba flèche. So moni malade derrière. Ozuka flèche o tinde na malade obi moto. Nzambe zonga bango. Etumba bango. Ah. Soki maman nanga bota, pourquoi nga pena bota? Soki papa nanga bota, pourquoi nga pena bota? Soki maman nanga bala, pourquoi nga na bala? Et ça ba te belé ba bala te lelo, à cause de maman na bango, na papa bango. Tata no bala maman na bilote. Si vous yo bala ndeni.
Bible zo ba pesa homme tazalango. Tata amina pesa au célibat. Yango zo vivre bongo. Est-ce que papa na bino bala? Maman na bino bala ka? C'est moi c'est nous réclamer bino. Papa na bino wana odefa ba nyonga ba tu papa futa raté. Si oyo bino ozo la ni. Kasi bino ne bana ne bo futa sema sa ba nyongo papa defat. Bozo le la ba piaka. Bato ba kolo nyongo ba la kela bino mabe abi lokolo yo futa biso nyongo na biso te. Bana no nyoso ko bota na vida mo ozo la maudit. Yo bota mi innocent, me bota mi déjà na ba problème na yo. Mukolo zo bota ma matente. Oza kana cache couche rola tsa yo. Na bilamba ba ke defa. Bien-aimé dans le Seigneur. Banda ko kwesa yango. Okoyesa nzambe banda na botama. Même ko na botama ka souffrance yango bandaka lelo na kwesa yango. Maman na bino a trouvé grâce te na bolingo. Papa na bino bakabwana ata babotika yo bakabwani bitume banda bagres bakabwani. Yo mosko itala vina yo. Obota na fulani mabe. Obota na matsona mabe. Obota na nanyo mabe. Obota na mado mabe. Obota na okoko ko bota lokwa mbwatsa thermomètre lokwa libata kuta kosa. Yo zo mona ngole zo diplôme. Nzo kaneza na vutima famille. Ber na ngwe kita na ngoyo. Yo no ngosa la royaume. O tata na bino ko si sa te. Yo nem do sala yango. Yaya, zo ta au téléma. Po yo o maramu yo sali. Diable pas roti kayote. O yo zo sala. Ba no pe ba futa yango. Siko po ba no ba futa yango te. Banda de siko lelo ko zo décision. Ya lo ba nzambe. O nga na sali ya mabe. Soki papa na nga lo na mabe yo nga na futi. Esuka pa na nga. Esuka pa na nga. Esuka bana na nga ba subir conséquences yo te. Nzamba okangola yo. Diable azo contrôler vie na biso yaya. Diable alinga tiko na kimia te ndeko na nga. Diable alinga tiko na kimia te. Bano lelo baza mayele te. O kise bango finga bango bana nga baza bazoba. Eza faute ya bana na yo te. Est-ce que tata na bango linga classe? Asa mutu moko koloba kembo na Nzambe. Oh. Bazo mona bato azo silanga ba beli tese na hotel mabe. So na hotel mabe bolimi sanga ba debu. Les gens sont condamnés. Bana baza mayele te. Eza bana te. Est-ce que yo za mayele? Yo linga classe. Tant maman no eso ke classe on linga te. On no mona maman tungisa yo. Est-ce que papa ba za mayele? Bible zolo ba o muta lona yango bukaka. Banu ba buka ngo. Ba buka buzo ba tata na bango. Siko so yo za mayele te. C'est moi so diable à sema. So ko kati yango te. Bana ba goza la bongo yaya. Il faut kata yango. Faut kata yango. Ah papa, moi na ngai abota, apesanga kanda na anjo abota na sepela te. Ngena buka eno se subola mute yaya. Bongo yo. Basa batolongo sa bongo bazeli. Ozeki ba futoni. Résultat oyo salaki. Yango ba futi yo. Yango ba futi yo. Oh muto azolona yango azobuka yaya. Siko soki yo lonaki mabe. Banda lelo na prière ya lelo o tozobondela banda olo banzambe limbisanga na buka mabete bana nga babuka yango te na sala mabebele na yebi oyebi mambo sala ta musobeta même maman lombata ozo ela kele mabe siko bana bazani bana pe bobeta yo o bana o manquer maman le respect bana pe ba manquer au respect o ka muto azolo na yango azobuka mama ki ndumba osali ki ndumba belé na vie na yo. Nous avons donné comment le magasin ya bilamba. Si ko moi no sala ngo, o silika poani. Ko silika te? Avutima na yo. O yo luzwaki. C'est moi sidango. Moi no fa buka yango. Moi no fa kota na plawana. Yango no taka ndoto. Ah na lali na butu, na mona kaka mwana ngati kinga. Na mona kaka mobali na ngala li kota na mo asudolinga. Yana ba mama belé. Mon balali na mobile mais azolo tando to die mobile ba beta ye mobile na kipedi bon okiponde so azana ba 4 azana vutiment déjà yo za 5e oza yete banda ko buka sema so bana ko kata yango kata bali wana ezala papa mususu azo sa mwasi yo zela mukomsuna osundola bino botika la kabo na kena ngai do osundola bino yaya ah merci ozolo ba yango
mozolo bango pe na miso bana na yo bazawana so za na bana basi bana ba obala mobali pa ozong sebo maloba wana ena osundo la bino maloba ba loba na lelo ta su tata bino ndo bana mama bino ndo lela c'est moi si on est na bino diable azo maloba na attiser on pa bana yo yo moni bible lobi toute arme forgée contre toi tu seras nul et sans effet si on va arme tata na bino ndo lona yango zongela bana bible lobi ba para ba lie manga ngai minu pasi pa banani pa bana bana bazo futa ba nyongo ebele lelo nazo bonde la zamba zo ebisanga za la famille boko papa na bango ateka bango pena na mbongo mais ça les sali mwana moko ya mwasi oya koka koteka ete pona nini mwana nazaki mopona mi nzambe na butwa lelo zonga na makola nzambe ya kokata maloba oyo bimisa tamusu na erreur ya kanda oyo bisa nzambe lelo satana azwa bokonzi te na maloba oyo nga natilizaki mpo lelo na souffrir oyo nazomona souffrance na bamona mpo lelo nakoma kolela na vi na nga eza na bato ebele alo ye moko aloba mwana ngai maladi oyo ndeti amona ngo mwana oyo yo ndeti na mwana nezi kobota na yo te me mwana bali te bongo wabota te so yo mama so olobaki wabota te siko na libala wasani véritable mama papa apambola mwana ngo oza beni na pamboli yo soki bapapa kala banozwa soki baboki na bana na maboko na bango abi napesi yo chance mais tala bapapa lelo na bamama lelo bayebi ta kopambola bana na bango te bayebi kaka kofinga na koloba mabe ya bana lelo bazosibi conséquence mama malamu apambola bana Jacob atalaki ribe na miso mabe amodiri ribe alobi ke yo ribe okobongaka te même jusqu'à génération na bakobonga te mais Moïse abandi kopambola batribi atali tribi ya ribe abandi kolongola maloba wana oyo bato batiaki alongoli maloba ya tata na bango abandi kobenir ye yaya souffrance oyo mama na bino amoni papa na bino amoni oyo yo vivre mabe oyo osalaki déclare na butu lelo satan azwa bokonzi te mpo na bana na oyo basouffrir alleluya so moto azolanda nga aloba nkembo na nzambe azwa bokonzi te mama moko ayebisinga papa beni nasisi nanga makela papa beni kanda esala ngai mobali alingi ngai ta maltraite ngai nakanda nakoka te nakangaka mwana ndoloke ebota ye nakanga ekati naki naboka ye na libula wese 21 yango naza na Paris nabala bien papa mobali nanga so nalobi ke amona mbongo te na kosi papa amona mbongo 21 yango na libala mwana yaka te papa beni naoka soni mpo na otubela papa paster me nzambe atushe ngai natubela mpa na yo papa beni nayebi te mpo na nini nzambe aotindanga natubela mpa na yo nabwaka mwana wana mpo mobali nanga bando maltraite ngai eleki mikolo naye kolinga mobali autaki poto aye kobala nga amemanga na Paris si leo tozani 20 ans mwana azoya te me mobali na ngai nakoyebisa te papa beni nasala nini naboma mwana wana nake bote kata ngo azobima nalinga te bapara nanga bayeba nabwaka ye na libulu yaya mwana wana aza mwana nzambe soki tata na yazaki yo mabe me mwana bato aza innocent tika ya vivre na mokili ya nzambe ta mosolo obe alinga azala ministre ta mosolo obe alinga azala député ta mosolo obe alinga azala pasteur me yo oboma ame ya nzambe oboma mutu mo azalaki important oza criminel ça veut dire criminel c'est le diable oza diable siko faut le cas délivrance ya vino na butu lelo fo isa nzambe nga azala nga criminel na boma bato na longola bazemi na kotisa mabende na basi ya bato nasala bango mabe naza mama na criminel na moto abomi na mbeli na munduki nga na etokokani nzambe elimbisa nga na boyi bana na nga bafuta yango oh my god est-ce que mutu molo papa avancé to alobi papa na kati lelo tozo vivre makambo combat c'est combat tozo yeba base na ngote yaya nalobi avant bunda na adversaire faut yeba ye malamu
yaya ozobunda na makanisi na yo mozozonga na pensée na yo te makambo osala yango ozofuta olie bambongo mona mobali moko ebele mwana mobali alingaki yo mingi me oboye kopesa bolingo ta mosu amema na mikili lelo kima ye olakisi ye pena face ya bowazi face moko ya mabe ofuta ye mabe oniokola ye alanda yo olobi te oaza niveau na nga te mpo okuti bato basokwama basuki elala okuti lokola bamibali lokola ndeti bapapa na biso nani oyo otanga nkombo te yo moko oyebi so oza kitoko okuti lokola bapapa wana otali papa na ati olito olobi mobali ameminga na poto na age na nga na 25 ans ye te aza na 40 ans esimba te yaya mobali aloyebi mbongo te mbongo akawu ya pasi ozozela nzambe apambolo nzambe apambolo te taki azolelaka satan yoki yango azwi maloba wana akangi yango oza na poto luka mukanga nda mukande luki yo luka makambo minene o bato bavivre na poto ezovivre le contraire moto na moto moto ayeka 3 mois azwi mukanda moto ayeka 2 mois bapesi ede ya ndako me yo obela 115 ezosimba te tiokelala na hôpital olobi ona ozela ndeko na nga aza na kati hôpital ya mpo oyo olonaki mabe oloni yango nde boti satan atravaille ntango bato baotonga yo ozotonga te yo ambiasi te ozoyemba héritier bwakanga fali bwakanga kingandi bwakanga obeta mpe tolonga bamisie babwakanga ngai malamu babwaka yo mokolo okosila bamisie na bosana okuta yebi yo te ozwa kasete sana okotsa ekoremercie yo te lelo namona mutu moko asala basose ebele de fao tala babiju ebele bazobimisa yango babiju etikali ye mutu ake wapi na sa mabele nzoto eza enveloppe bien aimé zonga na makolo ya nzambe bondela yo mutu obeta atolo mutu asali likambo wana te ozopesele témoignage ya mabe yeba yango ofuta yango Bible lobi na biso malamu le livre Azaï Bible lobi mutu omesana kopanza bato mutu omesana kosala baguerre yeba yo mpo bapanza yo yo mpo basala baguerre ngate na lobi Bible lobi yo mutu omesana koloba mabe ya bato yo mutu omesana kobundisa bato kokabola bato kotsa pilipili ba deuxième ozomona so na lobi boye mutu wana kolinga ngai oui yo mpe bongamaka mpo bakodétruire yo bakodétruire yo bakobundisa yo o mutu azolona yango abukaka yaya zonga na makanisi na yo ndoki yango eza nani oyo tozoloba na butu alelo satana nini yo atelema géant nini atelema goliath nini atelema azobundisa vi na yo eza yo moko yaya eza ndoki te yo moko soki ozoyeba te zonga na makanisi na yo nasala nini na vi na nga mpo nafuta oyo nazofuta nzambe na osala délivrance nzambe na osala délivrance maladi mutu na makolo place euta eyebani te yaya na age oyo aza nango yo oza na age nini mpo obela prostate yo oza na age nini mpo obela AVC na age oyo etikali kaka moke bakato liboko na likolo age nini bakokatelo likolo na liboko lelo ozopema donc okoma omela bakisi yango ozomela yango yo mpenza na age oyo tension nga uti na wapi tension na kala eza mpona bamama mikolo mama ode age avancé akozota na ba 80 ans yo nanu kuta okomi ta 50 ans te momela bakisi ya tension eye na ondeni tosolola discoupe bolimbisa eye na ondeni tension wana eye ndeni ezali kobwakela babwakela omaladi pa satana zongisa ngo pa euta okoma kobela basukali na nzoto place euta wapi yaya bosala projet batokisio na maya moto na nzungu wana balia yo movandi nie ozosala effort mo te yaya telema banda kobondela bien aimé kweyisa yango yana bato mosusu asala mabe maa kobondela te azomona puo moko na nzoto nazo bapapa naza na makasi te naza na makasi wabondela te nani aya opeso makasi moto otelema ta bondela mpo na yo makasi ya mbongo ezali ya kolia oza nango ya otonga bato yali ya ofinga bato olobela mabe ezali ya opanza bato ezali
Yo qui ça va la présence en Zambé. Ezali. Mais ensemble là, ezati. Ba perroquet basé belé la kata musala en Zambé. Yo ka e balo bebele. Papa oyebi biso to ensemble na makasi. Mais c'est la prière wana. Ah ko bonde la dit. Que Dieu vous bénisse. Alléluia. Amen. Zamba pambola bandeko na biso radio Power Church. Que Dieu vous bénisse bandeko no sobolandi biso. Et Zamba lola pambola bino. Et bon continuez vous être fidèles na chaîne bino radio Power Church. Que Dieu vous bénisse. Bato beli baza na radio. Bato bazolanda biso na page na biso Facebook na biso ya radio Power Church. Que Dieu vous bénisse. Bien aimé dans Seigneur, s'abonner na radio na biso Power Church et s'abonner na page na biso ya radio na biso que Zamba lola ozanga te opambola yo. Bien aimé dans le Seigneur, et soit lien na biso oyo. So ozana ba 50 000 na Facebook na yo, to na WhatsApp na yo. Kabula bango tindela bango désordre. Tous on a besoin batu ba bika bika mwanzambe. Batu ba bele bazali ko kanga mabota. Et dans le moment 30 jours tous on a prière, il y a jeûne de prière. Nebi kenzamba a sera batu bika mo. Batu bele ba vivre bika mwanzambe. Oko umela te Satana kanga vina yo. Yaya. Na bonde la lelo pona sisa nanga. Nebi ke bolinga ba misa mukili mingi. Mais ça nzembo moko boy ebimi mikolo. Yo muto yo kango. Nzembo na vutima mo makasi fort pona misa bato. Nzembo na frère mo azo yemba ngo. Na iba mama mingi ba yebi bo yembela ngango. Frère mo boy na bisa no comme les frères Fali. Et nzembo moko boy azo yemba mingi esa la succès fort. Et nzembo wana eyana makambu. Na yebi nzembo wana. So maman mo yebi ngo zo na biso na radio yebi ngo. Nzembo eza succès. Yoka mama mo yebi mama wana. Oyoki ngo apesi biso nzembo wana eza na bato belé faut ba tubela. So yoka rango mitali yo. Zonga le bandela ngo alobi nzoto na ngeza nini? Bato ba yebi ngo. Abi nzoto na ngeza nini? Apesa na yo. Ici ça on be papa ko kasonje. Abi nzoto na nga. Abi nzoto na nga na molimo na nga na misuni na nga. Apesa na yo. Nzoto na ye na milimo na ye na molimo na ye na misuni apesa na yo. Sikotango oyo kango o nzembo no esa succès. Na misuni na ye na pesa na yo. Na pesa na yo. Apesa pa nani? Pa no na bino. Yom to soyo kango zo bina ngona bana bazo bina ozo lokota mozo kota déjà na lié ya monde des ténèbres ba kotio déjà na science na bango ya sirène na bango o bengi Benews azoyo kabino nzembo wane uti pa Benews mtapesa ki yawo et pour ko voter bana basi pour ko voter bato et yom to soyo kango na peso ka secret muki ya monde des ténèbres ndenge zo bato bilonga mikie ozozo te ko yoka bango bingi mais ensemble là ezayote yaya lukanzambe na vina yo asalo bikamo na loba na bino Jeanne wana bokanga maloba ata bona na radio bo yokisa ngo bo register bo tindela ngo yoka Jeanne wana azana kisi ya pepe kale ebo découvrir yom tozolanda mitalio Zwata goza constater na prière na yo nzamba selo bikamo. Que Dieu vous bénisse sur ton biso. Nzamba lo pambola yo. Bato radio to kuta na bino muko mususu. E bokote na radio nzambe ya lola pambola bino boze belé na pamboli bino nzamba lola apambola bino au nom de Jésus Christ Nazareth. Nzamba lola sa bino bolamu akanti ya bino nyonso ya malamu elanda bino na kombo na Yesu Masiya. Bato radio ciao wa shakidila. Thank you, Jesus. Zama pa mambola malam. Batasa di prophète Otikali. Au nom de Jésus Christ Nazareth. Ciao, bata radio. Amen. Amen. Bata radio. To silenya ba. Bata radio va déclarer ça comme une côté de tirer la salle. Bata radio a dit oh, pas. Ce que tu as dans ton compte. Au moins l'espace césate. Amen. Nzamba lola pambola biso pour un message à l'élo. Na ebitena na za témoignage alinga témoigner na buto lelo. Sans un témoignage, on peut témoigner. Mon témoignage,